pesi biso mbote mingi na kombo na Nkolo Yesu. Nazane sengo ya komona biso nyonso lokola tomonani yao. Ezali kambo esipaki ngai mingi na motema, namoni elonga emonani. Lelo nakoki koloba na langage ecclésiastique ezali lokola consécration, lokola na bato ya mokili bakokolo lokola inauguration, mais biso tozali nde bato ya consécration ou bien dédicace ya mokolo munene. Pourquoi nazoloba ndenge wana? Namoni depuis tozalaka mokolo ya bapapa ezalaka te. Nde lelo oyo ezali mokolo munene. Eza mokolo munene pe kolimo ata lisusu te mokolo moko. Ata moto azali te, ata motambolisi moko ako se retrouver pour vie à marquer présence devant yeo mozalisi ya likolo na se. Oyo azalisaki biloko nyonso na kati ya mokili. Ezangi te mete, azali te ke soki totondi nde lingaka ozala. Kobota masika elingi oloba eloko nini. Kobota masika, c'est-à-dire yo mutu. Il faut ozala. Na bizaleli oyo ya kala nyonso elongwe. Okomi mutu ya sika. Wana ezali lokola likambo nazolanda yango na lisolo ya Nkolo Yesu. Na nganga nzambe moko na kati ya bayuda, na kati ya bafarizai, eza nkombo na ye Nikodeme. Tozokuta ye na sango malamu ya Yohana. Ezali penza mateya lokola mateya mikolo nyonso lokola tozaka mokolo ni yenga te. Ezali nde rappel ya quelques versets oyo ekolakisa ke tozali bato moko, tozali kaka ndenge wana te. Ezali lokola masekite toyaka tokutani na ndako oyo esika oyo tokutami. Ezali likambo ya mutu ya penza liboso ya Nzambe. Na tango mokolo ya bapapa ezaki kozanga mikolo nyonso. Ezaki pona ngai tumba munene lokola libaku moko munene na kati ya bomoi na ngai. Ata kotozalaka assemblée chrétienne ezali, église du Christ ezali, groupe de louange ezali kosala, ba mama bazali ko yangana, ba papa bazalo monana te. Pona ngai eloko moko ezangaki. Oyo ezali inauguration. Yango wana ezali tokomelaka mingi te. Ba papa bazali bato ya mikumba mingi, misala mingi. Tutobaki 20h, ce qui 21h ekoki tosilisi na biso pona moto azwa tango ya ye kozonga kolengela kobongisa mokolo ya lobi. Tope ba misala mosusu oyo boye koki kotikala inachevé na ndako, toko répondre na ba invitation moko munene mosusu oyo important. Mokolo ya poso ndeza lokola mokolo oyo ekutanaka ebengamaka etikalaka lokola mwa lidusu muke pona koyanola na ba invitation appel mosusu likambo oyo tozangaki kosala dans la semaine na ndako ba mama bazalaka wana mais eza na biloko oyo ba papa nde bakokisaka yango. Amen. Amen. Nde rappel lokola na uti koloba likambo ya ba rappel ya makomi. Oyo wana nalendisami mingi na yango kolandisama na bana oyo bazwaki libaku penza ya kokola na Nkolo Yesu na libota ya Joseph na Maria. Jacques nda azali koloba na biso alobi topusana epai na Nzambe, Nzambe pe akopusana na yo. Lingala wana okokuta yango na moyekoli ata moko te. Me ba oyo bazalaki na Nkolo liloba oyo ezalisaki biloko nyonso na mokili. Oyo bandeko na biso na mangomba mosusu bazomona ke Yesu azali Nzambe te, azali nde mwana na Nzambe. Ezali penza na erreur munene baza kososola likambo yango malamu te. Et pourtant kaka sango mwana ya Yohana alobi na biso ezali liloba oyo ezalisaki biloko nyonso. Soki biloko mokili oyo ezalisamaka te na liloba wana
mpe eloko moko ekokaki te kokutama oyo ezangaki kosalama na liloba wana. Liloba wana nde eyaki kolata nzoto na biso bato, nde lakisi biso bozindo ya Nzambe, makambo nini papa alingi, na ndenge ekomaki ntango ya ye kozonga alobi akotika biso lokola bitike te, Molimo Mosantu akozala. Nde omoni boyoki ke ntango tozali kati ya nkolo tozali bikela ndenge mosusu. Nde oyoki na kati ya rappel ya makomi ezali mpona tomona toyeba likambo yango nini epai wapi tozali kokende, mpona nini toye kolekisa ntango awa, mpona kokanisisa biso mokano touti wapi pe tozali kokende wapi, tina nini tozali. Nde tokuti na mokanda yebandeli to Genèse chapitre 1 mokapo ya liboso wana nzela ya tukumi bale na motoba. Genèse chapitre 1 verset 26. Puis Dieu dit, faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qu'il domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur les bétails, sur toute la terre, et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Lingala alobi, Nzambe alobaki ete tika tozalisa moto na lolenge na biso, na elilingi na biso, mpe tika ete bazala na bokonzi na likolo na mbisi na mai, mpe na likolo na ndeke na likolo, mpe na likolo na nyama nyonso, mpe likolo na mokili mobimba, mpe likolo na biloko nyonso bikolandaka na mokili. Tala deja repère moko oyo ekoki kosala ete biso bato tozali banani mpe tozali kokende wapi. Soki okomi boza kokomonote wana mpo tokoumela te lokola nalobaki tokolekisa ntango te mpo tokokanisisana na makomi oyo wana, mpe nzela ekotikala ya soki moto akoki kozala na likambo ezali kotungisa ye oyo wana ezali tozali na culte ya dimanche te, ezali nde masolo oyo yemei oyo nkolo Yesu ntango azali kotika biso alobi ete atikeli biso mobeko na ye ya sika. Mobeko na ye ya sika elingi koloba nini? Linga mozalani na yo lokola yo moko. Ezali mobeko ya nkolo Yesu wana, c'est-à-dire mibeko ya Moïse nyonso na makomi nyonso Biblia mobimba ezali kose resume kaka na oyo wana. Linga mozalani na yo lokola yo moko milingaka. Nde na kati na yango ndo omoni tobandi wana nkolo Yesu asali na kati ya bikelamu nyonso asali yo moto ekelamu moko particulier spécial. Tozali penza bato oyo moto oyo okoki kozala teke eloko likambo oyo lingombe ekangi bongo yo kesi elengi esengo ya yo kotikala na ndako. Tozali banani nde kote tozali omoni nazoloba kokanisisana makomi. Likomi ya mibale ezali na banzembo psaume 139 14. Psaume 139, 14. Je te loue,
de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et mon âme les reconnaît bien. Lingala lobi, nzembo, mkama na tukumisato na libwa, mokapo ya eteni ya zomi na minei, na kotonda yo, mpo ete na salami na mutindo na kokamwa mingi. Misala na yo ezali na kokamwa, mpe mulimo na ngai eyebi yango malamu. Yo kaka ndenge oyo moto oyo akomi yango muyembi aza ko se rendre compte epai wapi alokotamaki. Toyebi histoire ya mokonzi David, mpo ya kokoma mokonzi biso nyonso toyebi ndenge nini alokotamaki. Tango nganga Nzambe atindamaki, yaya ya David azalaki elombe engambe mobali na kati ya ndako. Ati kutu munganga Nzambe na erreur. Ntango amoni ye akanisi kaka ye wana nde mokonzi. Telemina kotelema alobi akende kopakola ye mafuta. Nzambe alobi oyo wana te. Nga natalaka oyo ebetaka miso te. Ngai ezali motema nde nga natalaka. Tokei na likomi ya misato wana nde tokei kokuta sango malamu ya Yohane chapitre 3 verset 16. Sango malamu na Yohane mokapo ya misato chapitre 3 eteni ya zomi na motoba. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Na lingala lobi, mpo ete Nzambe alingaki mokili na motindo boye ete apesi mwana na likinda na ye ete moto na moto oyo akondima ye abebisama te, kasi ete azala na bomoi na seko. Omoni sika wana nde nganga Nzambe wana. Omoni epai makanisi ya biso bato. Biso bato uta ne bandeli yango penza utali chapitre 6 talaka mokande ekomami ba chapitre ebele toyebi biso nyonso Genèse ba chapitre boni etondi kati kuna. Maintenant ezali kaka na chapitre motoba kuna Nzambe a regretté motema na ye tumolami parce que likanisi posa ya mutu nyonso ezali kotengama kaka na mabe. Talaka awa muini, c'est-à-dire muini adondo ki mingi na mukili aindisi yango mulili kaka Yohane oyo boye nde omoni oyoki naza koloba likambo ya tovandi na kati ya mulili moi ezali kolo Yesu na ngolu na ye kolo ati maloba na ye kati ya musakoli mokomikomi oyo évangéliste Yohane asosoli biso alobi otane ebandeli liloba ezalaki Nzambe. Alors Yohane azali kolakisa moto ya mayele oyo aza docteur nganga Nzambe boyebi mingi etondi na moto mais aza kososola te kobotama mbala ya mibale. Bomoni bana na Nzambe nde epai tozokende wana nde sengo na ngai ezali ya komona nde bozali koyoka consécration ya mokolo oyo boye. Peut-être soki ekosimba te na bandeko mosusu nyonso ata tokolongola yango mokolo ya poso lokola lelo mokolo nyonso oyo ekopesama pourvu ke lingomba na biso efungoli mokolo ya batata. Soki otali malamu tata azali lokola papillon te apikolamaka noki te nde ntina tomonaki ata
diabolo tango atali Bible aza koloba na biso polele na kati elanga ya Eden nyoka nde azalaki nyama moko ekelamu moko ya mayele mingi. Alors diabolo aya akoti kati ya nyoka mpo azalaki na kasakasa kilikili mingi nde akendeki epai ya Adam te mpo ayebi ke oyo wana soki nakei kuna nakoboma ntango na ngai pamba. Akei epai ekelamu oyo wana ezali na bozenga kitoko mingi. Mwasi kitoko ya mwasi otali ntango mosusu oza motema makasi te omoni pisoli ebandi obima yo na miso oleli, mais azali faible, azali très délicat, mais azali faible. Nde diabolo akende kuna soki nazali kosepela mingi ndenge oyo ezali mpona komona ete molimo ya kolo nde molimo mosantu nde akangolaka miso. Ntango kolo azoloba ete nakotindela bino moninga oyo okotikala na ye libela ezali maseki te, ezali solo. Ntango kolo azoloba oyo alingi ngai, oyo akotosa maloba na ngai, papa na ngai akolinga ye mingi. Oyo wana ezali deja liboke munene, me libomba evandi wana alobi oyo alingi ngai mpe azali kotosa mibeko na ngai akosala oyo nyonso ngai nazala koloba, nakomilakisa, nakomitalisa, nakomimonisa epai na ye. Eza maseki te bana na Nzambe. Maloba oyo wana azoloba azalaka aloba abombamaki te, azalaki na bazomi na mibale nyonso complet bazali wana, ne nde azali koloba na bango lokola oyo tolobaka maloba ya muwei akomi kolakana na bango. Ezali Yohane zomi na minei Jean 14 otali na baverse wana surtout na simba yango soki na bosani te ezali tuku mibale na misato wana na notaki te, me namoni na yoki ezoya na toute force tokoki koyoka yango kotanga yango pe 14 Jean 14. Papa da Dieu sana yango soki teli kambote pasteur soko zui yango tande la biso yango Philippe zui yango 14 23 Jean 14 verset 23. Oui, au nom de Jésus-Christ. Amen. Jésus répondit, si quelqu'un m'aime, il gardera ma parole et mon Père l'aimera. Nous viendrons à lui et nous ferons notre demeure chez lui. Amen. Amen. Yoka kali kambo munene. Papa kolinga ye mpe bakoya baye kosala evanelo kati na yo moto. Ezali biloko moko to baverse moko toyokaka otangi nokinoki boye olekani olekokei na yo, me okei na bozindo na yango omoni makambo mosusu ndenge nini kaka maloba ya pamba oyo elakisi na kati ya bazomi na mibale yango ezali na baoyo mosusu oyo amitalisaki kati na bango, me bamosusu batikalaki kozwa libako oyo wana yake basosola bayeba ye malamu te. Tozali koleka kaka likomi ya minei ezali na bakolito ya mibale. Deuxième Corinthiens chapitre 5 verset 17. Deuxième Corinthiens chapitre 5 verset 17. Si quelqu'un est à Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles.
na lingala lobi bakolite ya mibale mokapo ya mitano zela ya zomi na sambo boye soko moto azali kati na Kristo akomi bozalisi na sika makambo na liboso malimwe tala makambo na sika mayei. Wana na enchaîné lisusu mbala moko nalikisa ntango teler na biso ezokende na bagalate kaka penepene wana bagalate ya motoba chapitre 6 verset 15. Galates chapitre 6 verset 15. Car ce n'est rien que d'être circoncis ou incirconcis. Ce qui est quelque chose, c'est d'être nouvelle créature. Nzambi, kokata mangenga, ezali eloko te, esute eloko mpete, kasi bobele kozala, bozalisi na sika. Nde likambo ezali ya munene oyo nakanisi na kokanisa pe lokola kobongisa yawa ezomonana malamu te, ezomonana te. Ezali sanctuaire universel de régénération. Régénération elingi okoloba kobotama ya sika. Yo mutu soko obotami sika te ndeko, ata ndenge totelemaka ozali pasteur mais okoya kaka boye okomi pasteur te liboso ozali mondimi. Mondimi yango ozali est-ce que obotami sika pe? C'est là le problème. Bakoko na bino baloba tambula na mokili omona makambo na koma na mboka oyo bapasteur mosusu atali alobi yo ozalondima makambo oyo ozolakisa kuna yango ekomami oyoki te ezali balivre poétique ezali otangaka ndenge wana amoni lokola ezali biloko moko ya maseki obanda kosakana na yango nalobi te soki nandimi te nakolakisa likambo oyo nga nandimi te nakolakisa oyo nandimi mpe nayebi ke ezali bongo mpe mokanda yango eza lokola mikanda mosusu nyonso te ezali liloba ya ye mei oyo azalisaki likolo mpe na se bafonctionnaire ya eglize bazali mpe baoyo baza kobimisa mpenza kosalela nzambe bazali nde ozoyoka oyo nyonso ezali dédicace ya mokolo oyo ya lelo oyo boyi. Mokanda mibale tikali ya avant-dernière ezali na Philippe 4 verset 11. Philippiens chapitre 4 verset 11. Et Lobi, ce n'est pas en vue de mes besoins que je dis cela, car j'ai appris à être content de l'état où je me trouve. Nalingala Lobi, kasi nakoloba pona bosenga te nzambi na yekoli ete nasepela na lolenge nini lozali ngai. Ezali lingala moko soko otali oyoki yango malamu tokomona lokola kaka ndenge wana. Le temps où tu te trouves na lolenge oyo kutami koya epai na nkolo ezali baguette magique te, koya epai ya nkolo elobi te osundola moto mosusu, koya epai ya nkolo ezali lolenge oyo ozali wana liloba ezwi yo zala na botosi wana. Mwana tosa baboti esika baerere mosusu mingi ezalaka yango wana. Moto oyo akokani na moboti na yo azali moboti na yo po soki oza na ngolu te okokoma mpe na niveau na age wana ya komite
yango wana elobami te lokola Ephésiens 6 ezali kaka mwana oyo aboboti nde ezoloba na ye te eza kosimplike na yo moko moto oyo otangi yango ozoyoka yango ezali okutami liboso ya moto oyo akokani na age ya papa na yo mama na yo salela yango malaka oyo ekomami wana na kati okobeneficie yango amen obozoyoka yango le dernier verset ezali na Jacques 4:8 oyo nalobaki yango deja toyokaki yango Yakobo na Lingala mokapo ya minei Jacques chapitre 4 verset 8. Approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Nettoyez vos mains, pécheurs, purifiez vos cœurs, hommes irrésolus. Bobelema epai na Nzambe mpe ye akobelema epai na bino bopetola maboko bino bato na masumu bozalisa mitema na bino peto bino bato na mitema mibale bana na Nzambe oyoki makomi oyo ezali akokanisisa biso bato les points fondamentaux oyo esali ke tozala bandimi kutu epitre wana ya Hébreu nde azopesa signification ya mundimi ozali nani mundimi ezali oyo aza kondima existence ya Nzambe oyo wana ya solo na kati ya motema na ye soki ezali bongo te Nzambe akozala na yo mpe na plaisir te nde omoni point fondamental mpenza oyo eleki munene oyo ezalaki koatriste ngai mpona bénéfice oyo wana boye litomba oyo ezali kobima na kobanga Nzambe nkolo Yesu alobaki mokolo moko na bayekoli na ye bozali komitungisa na babiloko mosusu pamba mpe oyo azoloba wana ke bomitungisa te mponda lobi ekose charge yango moko mais likambo moko elimwaka esika wana tozali koyeba te qu'est-ce qui se passe elekaka mpe mbango presque mpe mbango ndenge wana boluka bokonzi ya likolo et le reste ekoya nsima esika wana nde mabomba mivandi bana na Nzambe okomona bandeko mosusu lokola ya alingaka mingi te kotangatanga bandeko ya mabomba mosusu okomona evandeli na bango ezaleli na bango bandako na bango okomona surtout côté ya bacuisine bamire ekende likolo de façon yake mama akokenda ata na zando ye moko te il faut azala akompanye to na bato nde oyo omoni bandeko mosusu bamama bilongi ebimaka libanda te balata bilamba ezipa na nyonso non bazosala mosala ya punda ya zoba mpenza ya ezanga ntina mama akobanga yo mutu te mama abanga Nzambe yo mutu okozala na kimia na kati ya motema na yo okozala te yo okopekisa mama te mama abanga Nzambe ndeko te likambo yango eza monene wana alors mpono okoma na niveau oyo wana ya yo kosupporte kotala yango parce que soko otali malamu na elanga ya Eden ntango Nzambe ayaki na biloko nyonso oyo asalaki aye na yango epai ya moto abandi kopesa nkombo moko Nzambe azali koobserve ye amoni ke eloko moko ezozanga na moto Ada asala demande epai ya Nzambe te mpo azwa mwasi Nzambe ye moko nde atalaki alobi nde oyoki na verset wana tokomaki oyo tobandaki ntango nalobi mokapo moko wana ya Genèse nzela ya tuku mibale na motoba Nzambe atali mpe alobi faisons l'homme à notre image. Faisons l'homme wana elandani na mokolo oyo akotala alobi
il n'est pas bon que l'homme soit seul. Nzambe ndakamata ki mokano wana. Moto alobaki na yete, ezali demande ya Adam te, oyo wana ezali makambo ya mokolo mosusu oyo tokokutana soki Nzambe abongisi apesi nzela, tokutani wana ezali makambo ya mokolo mosusu. Nde bomoni Papa Dadi, Nzambe apambola yo mingi na ndenge okomaki bandeko balamuki. Papa, merci mingi kokuta mawa. Ndeko Philippe, merci mingi. Pasteur bato ya Salongo, surtout yo moto salaka nesika oyo ya kolesaka bato. Bati bazotiela biso ba kalme moko ya ndenge mosusu. Ezali nde mokolo ebulisami epesami mpona tokoka kokola kokende na koyeba mabombami mokili tozingelami na molili kaka liloba ya Nzambe nde moi oyo ekongengela biso tokoyeba ya koinvite kokoso ezala na bandako te soki Nzambe apesi kimia ekozala ya véritable et durable tokovanda mpe tokosepela mingi. Nakolika na bondela moke mpona kokosakre kotia eleko oyo tokutami na kati ya maboko ya Nzambe. Totelema. Na botosi nyonso papa mpona komona mokumba utia na motema na ngai ekokisami. Na disponibilité uti na bandeko pesi tango na bango yoyo utikalaka te na nyongo ya mwana ya moto na ye oyo akoyoka masolo na biso ya mokolo ya lelo orientation ya oyo nyonso ekosalama eutaka epai na yo na mabongisi na yo olengelaki oyebaki obongisaki mokolo ya lelo tokutama ekoki ozala na baoyo mosusu oyo balingaki bazala na biso elongo pe kutami awa te kanisela bango pambola bango fungula lola pe pona bango lokola libondeli oyo yonkolo Yesu na Yohane zomi na sambo Jean chapitre 17 obondelaki likolo pona unité ya lingomba mode d'emploi na église du Christ lingomba ya nkolo Yesu ezalaka te mode d'emploi ezali nde na maloba na yo mei tozali koyoka yango lokolo ozalaki kotunaka oyo aza na matoi ya koyoka ayoka église du Christ bana na ye bandeko nyonso basali kati na yango baza na matoi tozali koyoka tozali kosenga nde na yo pesa biso bososoli toyoka tosalela toloba oyo yo olingi mposa na biso esalama te mekokisa malaka na yo maso mazala se mpona lokumu na yo na kombo na nkolo Yesu amen. Amen. Kovanda tozala na 2 minutes pamba soki ndeko azali na motuna ya kotuna okoki kotuna na yo c'est-à-dire mokolo ya bapapa ezali te kaka moto soki atei mpe asukisi te wana ekoko ozala nde soki masolo ezali motuna ezali likambo ya remarque soki ezali parce que ezali tozali na ndako na yemei sinon papa Philippe yaka okolotire mosala na yo.